Mbote na bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso. Nzambe apambola bino, ya bino ndeko Kongo Alenga Shora de Soulangar. Kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino. Bandeko, toye kokutana lisusu mpo tosolola masolo na biso. Pasi mpe mawa, mokolo ya samedi sango ekwelaki biso na kati ya Allemagne. Sango ya pasi, nabanzi bozali komona motuka oyo ezali na nsima na ngai, foto oyo bozali komona remorque oyo na motuka oyo ndenge bozali komona epanzani, accident monene oyo esalamaki awa na mboka Allemagne, precisement na ville ya Wuppertal. Wuppertal, Düsseldorf, na autoroute A46 oyo ewuta Düsseldorf ezokende Wuppertal mpe ewuti Wuppertal ezokende Düsseldorf. Donc famille Binda, famille Binda, papa na biso Foreman na mama na biso Elysée, bango nde bauti kobungisa mwana na bango ya mobali na age ya 22 ans. En tout cas, bandeko, esali biso pasi. Alors, mois passé, bafetaki anniversaire ya mwana na bango, 22e anniversaire na bango ya mwana. Samedi oyo, bandeko, ezalaki match ya Coupe du Monde. Boyebi ke Coupe du Monde ezali kobeta, biso nyonso tout presque bafamille, biso nyonso tolingaka sport, foot, vraiment tozali kotala sport wana bande ebandeli nango. Alors samedi ezalaki Maroc abetaki quart de finale oyo esengaki biso nyonso tolingaki akota na demi finale mpo tokóma mpe koya ebele na la Coupe du Monde nyonso koya. Kasi ya solo, Benjamin Binda, mwana na biso ya 22 ans, ye azalaka na Wuppertal, azwaki nzela mpo akende kokatisa ya ye suki na Düsseldorf. Akutani mpe na mama na ye na gare ya Wuppertal. Mama atuni ye, ye mpe alobi oui, nakei kokatisa suki. Mama mpe ayebi kaka mwana akei na ye, ndenge bana na biso toboti babimaka. Kokende ya mwana akendaki, akati suki, batali match na bango. Après match, bana basalaki ndenge elaka, bana bakendaka mpe kotambola mwa moke. Retour ya bana nde bayaki na mutuka oyo. Donc mutuka oyo, tolobaki Benjamin ntango abimaki na ndako na bango, seke basalaki déjà programme na baninga na ye. Moninga na ye oyo azali kokumba mutuka azali mondibu albanais. Ye azwaki yango mutuka epai ya papa na ye, abimaki nango nde bakendaki kokutana kuna na Wuppertal, e pardon, na Düsseldorf. Na retour na bango, Benjamin na moninga na ye ya albanais, na nsima ya mutuka ezalaki na italien moko na mwana moko mpe ya congolais. Bandeko, na retour na bango, tala likama yango bozali komona mutuka oyo ndenge esali accident, accident ya monene, vraiment esali pasi. Mwana na biso Benjamin ye wana, nabandi bandeko bokoki komona ye. Donc ye wana, vraiment pasi na motema komona mwana ya boye. Vraiment asali nanu vie te, 22 ans. Donc aza lisusu na biso te, esali biso mpasi. Yango vraiment bajeune bazali mobilisés, bana bazali mobilisés awa na Allemagne mpona kokunda moninga na bango. Yango tozali kosouhaiter vraiment mes condoléances na famille ya papa Foreman et surtout na mama na biso Élysée. Vraiment mes condoléances na bino. Nzambe azala na bino, abatela bino. Toyebi ke ezali pasi mama, ezali pasi papa Foreman, mais Nzambe apesaka, Nzambe mpe azwaka. Toza na eloko te oyo biso bato tokoki kosala. Biso nyonso na mokili tokoleka kaka. Donc mwana ye wana, en tout cas toyolanda video ya anniversaire na ye mpe tomona ndenge mwana azalaki na esengo ya komona bazali koyembela ye nzembo. En tout cas vraiment esali mpasi. Tolanda video, tolanda video, bongo nsima toleka na kosukisa. Hände vor den tun und Gutes. deklarieren. Laissons-nous chanter pour eux ensemble et après nous allons prier pour eux ensemble. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Merci mingi ya solo bandeko na bandi bomoni extrait ya moke totieli bino ya video mpo na kolakisa mpe bandeko mingi bayebi ete na kati ya Allemagne tous les jeunes nyonso tu bazali mobilise kobanda na Aachen ti na suka ya Berlin na Munich ba jeunes nyonso surtout na Westfalen bango nyonso bazali mobilise na ba papa nyonso tu biso tu tozali mobilise. Esali pasi mawa mpe pasi mingi na motema bandeko ntango naza kosala emission oyo nayebi mwana oyo ndenge azalaki mwana moke bazosakana na mwana na bana na ngai donc vraiment ça fait mal, ça fait vraiment mal. Donc ntango namoni yango nayoki yango nazali kotala so mwana yango ndenge nayebaka ye mwana moke malgré tokomi mosika mosika me nayebi ye namoni bango bayaki mapasa baza bamapasa donc aza na lipasa na ye ya mwasi donc lipasa na ye ya mwasi atikali ye akufi akei. Bandeko ezali pasi. Eloko nini tokosala résumé mpona kosukisa na banti bandeko biso nyonso baparent parent nyonso tu tobotaka bana mpo bana na biso basalisa biso. Yango bandeko toyeli kosenga na baparent nyonso baémission oyo tosalaka bopartageaka yango. Nasengaka na bandeko nyonso tu na chaque année toyebaka yango soki tokomi kaka na octobre, novembre, décembre 3 mois oyo ezalaka 3 mois moko ya malamu te. Yango il faut mabondeli ezalaka mingi, il faut tosambelaka mingi parce que faut tosambelaka mpona bana na biso biso baparent bana na biso mpe bayeba liloba Nzambe. Soki aza kobima il faut asenga epai ya Nzambe abatela ye. Il faut tosambelaka mpona babalabala na biso tovandi mpo toyebani te na bato oyo nyonso tovandi na balabala wana. Ville tovandi il faut tosambelaka yango mabondeli otieka mpona ville mpo biso nyonso bato bakongolais na baétranger tozali na mboka oyo Nzambe ayebi biso toyebani kasi mitema na biso bato toyebi yango te. Yango faut tosalaka mabondeli na ville ovandi, faut kosalaka mabondeli na balabala ovandi, il faut kosalaka mabondeli na immeuble oyo ozali kovanda. Kobosanaka te mabondeli mpona bana na yo na baninga na bango bazali kotambola. Na solo bandeko nga naza mwana Mfumu Kimbangu biso papa Diange na teyi biso bongo yango tobombaka yango te toyaka mpe koyebisa bato tosambelaka mingi toza na bataki na bafamille tolingani te. Africain azali kaka monguna ye moko ndeko na ye moto akosali mabe. Yango tosambelaka mpo tozala protégé na Saint Esprit molimo santo etambolaka na bana na biso bana na biso batambolaka na Saint Esprit toteyaka bana na biso liloba Nzambe bacomprendre ke batambo ndenge tovandaka boye ville oyo tovandi pays oyo eyambi biso Allemagne eza deuxième guerre mondiale eleka awa. Toyebaka yango ke mabele oyo toniataka babeton oyo na se ya babeton nyonso tu makila esopana ya bato bakufa plus de 5 à 10 millions bato bakufa na Allemagne. Cologne oyo tozali Westfalen oyo Hitler aboma bato partout na Europe na France na Belgique. Ndeko sosola liloba ya Nzambe totambolaka kaka te na loyenge mpo nayebi ke bato ebele bamonaka kaka neti Nzambe aza na ye te ye azovivre na ye azozwa na ye bomengo ya mokili azobeta nango tolo. Tobetaka tolo te mpona bomengo ya mokili. Tala jeune na biso tala mwana oyo asali kutu vi te akendaki abimaki akutani na mama na ye mama atuni oke wapi na arrêt ya train ya train na gare ya mama azokita ye azomata alobi na mama na ye ke mama nake katisa suki mama mpe ayebi ke mwana ake katisa suki akoya na ye me kasi mwana azongi te.